Bonsoir, bonsoir, Maman Bijou, Mandeko Balobi. Pona nini, olingaka te mutu abenga yo mère. Nalikaka te mutu abenga ngai mère, soki ayebi ngai te. Soki oyebi nga okoki kobenga nga mère, obakisi na kombo na nga, esalaka bien. Obengi nga mère Bijou, j'accepte. Mais ce qu'on y est mère, ou bien au cas kaka mère, ça me dérange. Na linga angote, na préféré, pour mouton bateza na batu ninga, balobi, Maman Bijou, mais mère, eza maman. Oui, mère, ça sonne ma bé. Benganga maman. Soko benginga maman. Ezala, ozala ki mukolo nanga, na sepela no makasi. Ezala ozalaki leki nanga na kosepela no makasi. Ezala pela koki nanga kobota nanga yo te mobengi nga mama na osepela nango makasi. Par rapport au benganga mère. Benganga mère Bijou. Au moins ça. Maman Bijou, mère Bijou. Mais ce qu'on y est mère. N'habite. Et des rajas ngai ndeko na ngai. Donc c'est ça oyo na lingi na limbo la bino. Soki oyebi ngai, obengi ngai petite sœur, j'accepte. Oyebi âge nanga oza mukolo. Tokutani pe na nzela, omonika anga bobi oui par rapport nanga nga nakoki kozala leki benga nonga petite sœur. J'accepte. Leki nanga, j'accepte. Otali peka anga boyebi no pengate, omoniki nakoki kozala mukolo na yo, benga nga yaya. Même pe ozana o yaya nanga, to acceptaka. Parce que yaya, ezali mutu apesi au respect. To benga api bana mike, okoza no mwana muke, mena be yaya pesa nga. Eza teke, nga naza leki na yo, ezande signe ya respect, yaya pesanga. Yaya ezalaka signe ya respect. Ata naza mukolo na yo, okoki kobenga nga yaya. Ata penga naza leki na yo, okoki kobenga nga yaya, j'accepte. Eza batu mingi balinga te babenga bango ba yaya. Namona bango baza batu mo bazala je sais pas, raisonnement na bango eza mobulu. Mutu abengi o yaya, obenga nga yaya, oyebi âge nanga. Oh là là, toza ba mama mingi awa na mboka na biso Allemagne, balinga te babenga bango yaya. Pourquoi? Yaya eza signe ya respect. Atoza leki nanga na bengo penza, yaya. Tant na bengo yaya, elingi koloba te koza mukolo nanga na pesi au respect. Eza ndenge moko pe na mama. Benga nga mama na osepela. Oyebi nga te mère. Po nanga na mona ngo esona kitoko te. Oyebi nonga te benga nga mama. Soki po oyebi nga bakisa ta mère Bijou. Là c'est bien. Siko na bato ba yebi nga. Alinga babinga nga na kombo nanga. Bijou, Bijou d'or. Bato bi babenga nga Bidor. Ça me fait du bien. Kombo na Bidor. Sona ki muto bengi nga Bidor. C'est que oyebi nga penza. O nengena luba yangwana. Donc balobi respect ava batu ba pesa yo moko bi pesa respect. Nga linga muta pesa nga respect. Tango yo bengi nga mama j'accepte. Tango yo bengi nga yaya j'accepte. Donc bengi nga tantine j'accepte parce que na tantine ba tanti ya bana ebele tantine j'accepte. Mama j'accepte. Nani lisusu yaya j'accepte. Oyebi nga te mère po ani ko benga nga mère. Benga nonga ta mama ti. Oluba ndeko nango ya otuno mère eza mama non. Nga na mona mère mabe benga nga mama. Et puis na kombo eleki ba kombo nyonso. Nde na loba na première verso benga nga madame. Oyebi nga te benga nga madame. Ata pe oyebi ngo ko benga madame Bijou. Benga nga madame Bijou ça et ça la bien. Nga linga lokumu benga nga madame Bijou. C'est ça. Merci beaucoup de ma question.